Bokoto, bokoto, bokoto. Elle est grave. Bokota, bokota, bokota. Elle est grave. Nayembeli yo nakumisi yo elonga na nga masina na nga nayembeli yo nakumisi nayembeli yo elongisi yo bokota bokota elle est grave elle est coquille photo sola masolo ya lelo ya 7 nakomi na se eloko nini etindaka mibali batika basi lelo bamama bokota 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 tobeta lisolo ya kitoko mama lelo ye yokumbama yokumbama lelo yongo yokumbama yokundama bokota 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 ere ekoki mpona koya kobeta masolo oyo ya lelo ya kitoko oyo nzambe ya bolingo apermettre biso tokutana na kati ya soire ya lelo tobanda toujours na nzambe nzambe ezwa lokumu mpo oza merveille opesi nga grâce na bandeko na nga tosola masolo ya kitoko ya lelo oyo eza koloba sur couple eloko nini esalaka tobengana mibali na biso na ndako na biso nzambe ezwa lokumu merci na nyonso osali mpona biso amen sujet na nga nakomaki je pense bomoni yango na likolo et puis publicité esalamaki déjà cette raison oyo esalaka ke korepousse bali na biso baboya biso basi basi na kati ya libala nakomi yango ezali cette raison qui pousse un homme à abandonner une femme mobali akoya peut-être ana mwasi alingaki mwasi na ye asepelaka na mwasi mais biloko seti wana vraiment eya biloko moko boye
ke ata mobali alingi yo suka akoke na ye. Je pense peut-être basi mosusu bokolobaki te ye azolekisa estce ye asalaka yango bapapa baza na baoyo na bayoka eloni oyo ngai na koloba. Mpo na ngai nalobaka toujours ke nayaka koconseille napesaka na ngai baide napesaka oyo amoni ke likambo oyo ngai na koloba eza nango ye aza na kati te eza bien nzambe azwa lokumu opa yebi ke eza na kati esalaka yango biloko mosusu tosalaka yango par ignorance ozo comprendre toyebaka biso mosusu tosalaka te surtout mingi soyaka biso basi oza kaka base sur ta beauté ke oyebi ke mobali oyo aza awa akokende te akotikala kaka awa sikoyebi te babiloko mosusu eyaka elukeli omo ya moke mosusu ya komona yo oza na mobali nasalaka nyonso na mobali na ngai napesaka mobali na nga bolingo nyonso nasalaka nyonso me ndeni mobali azokende biloko mosusu ya yango oyo oyebi te yango nde nazobeta lisolo yango mpona kopesa na baide na baoyo bayebi te oyo mosusu mpe to mosusu oyebi na yo mozwa na courage ya kosala yango te nakobanda naye kopesa mbote na ye moko vie na nga Aimé Bossy Tampene nabengaka ye le boss de Couloir de Star nzambe abatela yo na libota mobimba esika bozali nzambe na bino vraiment napesi mbote susu toujours na ya Tony Kongolo nzambe abatela yo napesi mbote na bandeko nyonso bino nyonso esika bozali nzambe vraiment azala na bino na mokonzi ya mboka Zartine nzambe abatela yo esika oza merci mingi na ndenge boye déjà bozebeye je sais que bozotala déjà na banda bon ni na nga napesi nalobi ke eza 7 raison basi mibali batikaka basi baraison eza ebele me nga naponi kaka 7 raison je pense bamibali bomona ke baraison napesi eza juste ou n'est pas correct botala bon nabandi nanu cadre ya publicité www.cplatv.com TPLA TV, les box qui coûtent 70 livres. Et puis, un mois gratuit, 15 livres par mois. Si vous avez besoin d'engo, vous contactez Couloir des Stars. Nous t'envoyons des détails comment on fait pour en envoyer. Nzambe azoloko. Cette raison, au mibali et pour ça mibali, babando bibasi na bango. Première raison, et ça nous bande konanga, ba mama, ba linani, boyo kanga lelo. Ezali makuma ya respect eza mabe ata mobali yango alingi yo ndenge nini soka komankaka ye respect mama omato kita même ta beauté comment mobali akotika yo parce que mobali moko te akosepela ke ana mwasi asosola ye eza na basi mosusu bazalaka ozana mobali no ozofinga mobali na yo na ndenge moko impossible okomona mobali na bakamarade na ye ozososola ye ozofinga ye mobali moko te alingaka bafinga ye mobali moko te nayebisa no bandeko na nga ata oza mbinga mobali oza mokie yo oza molai mobali na oza mokuse soki ozofingaka ozomanke ka respect na miso ya bato yebake bolingo dega bolingo oyo azali nango mpona yo ekitaka toujours mpo ozohumilie eza na basi mosusu omona aekuta mobali na ye ana bafaute c'est vrai wana raison misusu moko perdre baraison na yo mpona babuzoba omona okekanga mobali na chemise ya bilamba na miso ya bato mosusu to omona azokobenda mobali na pantalon donc azobenda yo yaka awa okomona bino mo vraiment eza bien mingi te oyebi ke eza nga mpo na ngai yaka soni babake mwasi akaza impoli nga mpo na nga ezaka nda soni bakamarade ya mibali na nga mobali na nga babaki naza impoli ou famille mobali na babaki naza impoli eza eloko ya soni eza propre te ata na yo moko nini oza botika ke impolitesse na bino fo botika eza mabe bafingaka mobali te oyebi ku basi mosusu bazala kutu omona afingaka ni mobali te kaka po aza teti babengi impoli bongo bino bozala bozofinga mobali ntina nzota mobali nga nayeba afille moko azofinga meme na sous-vêtement ya mobali na ye na miso ya bato mama oyebi yo te ntango ozoba bongo bato bazoseka nde yo te po bazonde asalita mwasi ti mobali nazala salita libosa yo toza salita mwasi ozobimisa salite na bino na ntina miso ya bato
boka se mobali osambwisa mobali na yo mobali asambwaka na ye te bozoka ata ofingi ye kaleso na ye basi ya mosusu baza pembe bakomona ke asukola kaleso mobali te ngai mona bakosambwisa kaleso mobali na kata mobali na kata mashine ozo kofinga mobali na batina sese na kati minini ezalaka te le na conseil bino bandeko na nga basi botika kofingaka mibali na bino eza mabe mobali kofinga ye lelo atali yo ngai bayebisanga babi mibali baka na eloko oyo babengango nini bobengango ni ngodi bayi mobali azalaka soko desi biloko na bango etikaka nano awa elekaka mbala moko te biso basi toza nango te eyango monaka biso sosi mobali asala likambo topardonaka facilement me mobali tema ayebi ofinge na miso ya bato na ye bakamara na ye oso emilia ye yebako na motu na ye etiaka oza mwasi impoli chef tiso bayaya boso comprendre nga bozoka makambo nazoyebisa bino kofinga mobali eyati koso ozofinga mobali oza danger par contre ozopema mwasi impoli so ozofinga mobali bato bazobaye baoyina yo so ofinga mobali no batongaka yo so ozofinga mobali na yo moko oza na valeur te kasaka mobali nga mpo na ngai tobona biso te baproblème ezanga nango te na kati ya couple par exemple ezalake owana mobali na yo asala mabe na miso ya bato bomba kanga motema kanga munoko na yo kolomba eloko te bosona na bino na ye na kati ya chambre bobeba na kati ya chambre eza kaka bamire na bino ndako ya chambre eyoki somi mobali oyaka mutakanda mobali naosalaka mo epesa okala mpo ofinga ye mama déplacé okofinga miso ya mama na ye miso basaka na miso bokilo ozofinga mwana bato mwana mobali na miso bokilo na miso baikamarade ozofinga ye na quartier basibeleke mwasi na finga ya mobali na ye na bavoisin bayebi koza impoli ofingaka ya mabe botika eza kitoko ata moke te oyebi mwasi impoli meme bote esilaka ye okaka fie na aza impoli ata oza kitoko ndenge bamonyoka impoli nga nayeba fille mo boyeko tovanda kaka place mo boye tovandi tosola soki mobali nasalaka baereya kaka ekea mibali basaka miso betaka pakapakaka nzambe mobali asalaka so nyebisi tokomprendaka te momo mwasi afungola monoko komona bainjire naoka malili sikoyo ekamusanga mwa bino bamoi mwasi mobali 10 desade bwa maboma bolimbisa bwa normal te boza normal te mobali yango ozofinga ye apres lobi susu bokende susu na likolo susu na chambre boza na je parle quand même wana nde yango na couple mino eza susu na valeur te sisa valeur couple valeur respect ndako esili yo kasokazaka naza respecte oza respecte susu te couple na bino ya su respecte susu te bato baza na bafinga bakoma koseka bino na balabala na banzela na bango bandako nyonso so na bino komaka sujet ya masolo ya kati bandako ya bato je pense baya boyoka kitoko na yo okosila à cause ya impolitesse ya kofinga mobali na yo valeur na okosila likoya kofinga mobali na yo kofinga eya mabe eza bien mita moke te ozososola ye nzambe na pomoi nga na yoka sino ozobakoyeko pasi nayoka bamo mosusu ebima na monoko finga mobali nino entre bino na kati ya chambre ya bandako na bino pas de yo quand même na banganda na bato mosusu kona na bamatonge awa kaka na plein air na moi makasi mwasi azosopola soki osala ni mpo ani mpo basi baboya bango bosaka nde banani oyo nabengaka badalida bazotala bazoyoka siko ntango ye mokomo bakobeta to pa mwasi omwa respect mwasi na opesa ye yo mbata omonake yo nafinganga nakendanga epa nani afingaka te ozangi mobali omata mosolambelaka mobali na yo bien na mbe tosaka na bien nyonso ozala no bien mokopa te tolobaka yo mibali batondaka te okopesa mobali nyonso mobali tukaka kendakendaka te ta soki impolitesse no tesaki mobali akende opesaka ye bien osambelaka yo osala tu kaka kia monoko no moto ebengani mobali no na kati ya ndako fo ochange soki ozala na likambo wana yake esprit eyaka ya kofinga mobali na miso ya bato senga papa loba chéri limbisanga pardonnenga monoko eza kodekone eza kosala banini akokaka te pardonnenga chéri loba ya mobali miso bamo obanga kobima na bino mibali kozala so akekeke parabi ete pardon ya tikala oyo mobali nanga kobima nanga te ayebi koza monoko mabe
soki ofunge munoko na yaka po baka ba lobaka ya mabe o ya soni foza mama mwasi akamote ya bo mama na bote naza pe mwasi e arrive baka osidiki mais po nanga consigne opesa bino libanda lukaza na mza kalmi kanga munoko na yo kanga na mnoto mona beti mis na yo tseka you dis que so bino se o sera be yo toi non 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 rien tant que na ndako no kiko sase siko na miso ba te c'est pas bien dino basi nyonso o yebi ko finga mobile no za impoli faut que o changer impolitesse eza mabe ko sa te bo ma baganka filme bo ma ba base classe base papa hein atoza beauté ba rouge à lèvres o tsaka ba poudre o tsaka ba soki ba ni des choses impolies dans la valeur de la société yo mona ba mo danser ba mo ma be moko ko ko ma jeté je pense pour comprendre le don à lobby c'est respect ma il y a respect na kati ba couple ata yo ozana fiancé ozana mobile faut luka au contrôle langage na o moi tam su mobile moko ayaki na fi na po abala o amono ka maloba no ka no zo bimisile no zo oh pardon te yete asa bangi on a famille lo kanga famille ko api ozo batita mo bisa no no ba mo mate atena bangi makam na avance abi pardon o no ya ndako nanga aba ofinga nga misi ba camarade nanga aba ofinga nga misi libota nanga bande ko nanga tika papa ta mo mbala kimayo ba kimanga na za moskitoko na lamba ka bien na za nyoso bien na za na koki na za suna bimi mbali so fata afsifle ka c'est mo bala kimna poni akimi akosa ki impolitesse ma respect c'est un élément très dangereux la casse à couple. C'est un élément très dangereux. Je pense pour comprendre, bah yaya, on dit qu'on a le succès, on a eu numéro 1, number 1. Manquement respect. Il est très important. Il faut respecter mon mobile now. On a mis sur ma camarade, on a mis sur ma ni partout. Tu dois vraiment. Ma petite base à raison, finir mobile, on a mis sur ma déconnaille. Je pense à moi avant on a les qui n'a moi si à offrir un mobile n'a les qu'à moi c'est celui qui n'a moi sans respecter ce mobile là ça va faute hein ce que l'homme est en mobile les qui n'a offert un mobile là zo offrir un mobile na ya forte au fond les porte d'entrée il pour au fond les porte au permettre bande kona ba finir un mobile là au permettre bango ba ça nous ba lingi na mobile là petit comme makambo là c'est pas bien. Maman ke amoni la ngate so wasanga ngapla te gauche droite so la na mama ko so la te ka fo finga ko so te ke papa chéri ni za bebe ko finga no finga zo yo mobile yo na monda yo lo balanga yo mobile sku so mobile ta sko nani sku bo za ba les bien alors o bon ba ya mobile so bo za ba les bien o mana moi si de no moi si attends nous allons répéter to bona ngate bamba bakoza ba faute na bango berre pe ça marana opé mais botika makambi ko finga botika conseil gratuit on a zo pesa bino bande ko nga basi so bele ko sara makambi nyonso oyebi ko finga ka et ça mobile na kimaka yo luka longolango so nga zo pesa kanda déplacer sambia nzambe a délivrer yo. Pour moi, c'est impoli ou un manquement de respect à sa valeur. Moi, si je respecte en bas, il a une valeur. Bon, tu n'as pas tout n'abino. Attends, tu vas ce qui ça yo. Baba no, baba impoli à moi soana qui te côté. Et l'engata mukete. Je pense pour comprendre. Ma camarade sinulilo pour la qui manquement de respect, respecter mobile nayo, asa mobile nayo, respect mobile et ou t'es pas moi sinaye moko, so respecter mobile nayo, bah t'es pour respecter mobile nayo. Parce que respecter mobile nayo t'es couple pesa na sous l'engité. Mais je pense que le kingai respect est très important na kati ya couple ya moi si respecter mobile nayo, ataza mo couple c'est molai mo kie yo zambinga molai ni nango, asa mobile. Natira mbaya osaka mobile.
yoza mwasi ya otiaka mobali. Je pense boyoki déjà on est expliqué sur le manquement de respect. N'est-ce pas ce qu'on a sujet à deuxième. Ils sont plus grave. Ils ont très très grave. Ils ont l'infidélité. L'infidélité et c'est le comment boye banda mokile banda. L'infidélité et ça mabé. L'autre fois on le baquet si tu trouves ça va pas quitter. Si tu trouves ça va pas quitter, que te tromper. Ko tromper et ça mabé. Nami so nzambe ko tromper et puis mara mabe na kata ndako et puis mara pauvreté et puis mara liwa sous na bana et puis mara biloko nyonso ba pauvreté ko tromper et c'est loko mo bo estimo bo ya géant ya monene si vous avez si bon moi bon ekimi bidon moi ba ni ba mo bebe na ndako on a ibi ki na ba friki ba nini sanga sanga te sanga so on traduit que on a ça sangana et ça biloko nyonso ni kota na kata ndako pour nous autres moi c'est ça sacré quand on pesa mzoto et pas mobile msuté so ça mobile na yo za fidèle na mobile na yo so moi ki na mobile na yo ke o kokaraté sola mobile babi ba sola toujours pourtant on banaka na débit ça va te si on dit mo wumela kasi ça va. Oh na rotrompara bibi na ngope salité de ya salité de yo ka mutu moko okena mobile na yo mukwa mukwa na pierre okena mobile na yo Jean-Pierre Azuyo eza mara poubelle damda na sa moi si ta zoe sa mino moi ça libala o atrompaka oza poubelle fiable c'est vrai oza ba poubelle na lobby nga machana ba monter na ba o eza vérité ngapi na za moi si na yebi mara na zo loba sur une des années on mobile na yo déjà ba ke mutu so azana kata on mobile déjà et ça déjà sacré aux arabes parce que ni mobile à ça non de ni ba ni ça ai besoin mobile na yo maza ko sa bi ba bimana yo tant azo ça ça ma kambwana azako o seka mobile na yo ba ke genre de ça bien te ngana ça azo ça kana nzoto no sans les savoir mais ba ngote to yozo ko bima na ki infidélité o mbemaka azo mbemano ki fidélité ana azo pe na valeur te. Au moins, on a dit que basu ba trompaka. Après, tout ça dit que mobile a moyen. Oh, il y a aux oreilles après à ça dans la petite carré. Au moins, on dit que oh, na bon on va parce que qu'on a zéro trompé, pour tromper quand, pour tromper gars. Les fidélités ça bien milité. Botika et puis mobile il boy bango que bibo za ba infidélité. Tant on sait qu'il y a infidélité. Na kata nda kuna libala. Mobile non asa ka yebi, so ya ke mobile yebi ma a pardonner yo. Atiki yo ka continue na yo donc ba no tout c'est que mobali asana ki ngodi biloko wana bambela ba ke biso basi za te parce que ndo ile kamba moto pardonner facilement mobali ata akanga ya pardonner yo akotika jamais ko pardonner vie na ye wamda ezali na tio mo boyko okoko kontrolinga ngote obebi que tu vas dire mobali kala mobali na akangela kanda na motema tokolia tokomela atina sengi pardon ya boya ko limbisa kanga ana aiko boya nga tango na lingi mingi mobali tango banisha ko tromper ko akosala tout okwela kasa bolingole profondément comme ça atika yo conseil bande ko danga oh non bozu ka bo kende ko tromper bali na bino bo sala ngote na sio makamba solo ou bien quitter kende na yo ko sa vie na mususu ke obima okendaka minami to mibali elongwaka te biloko wana elongwaka te pour me construire que otompe mais pas anika ba basi msoyi sebasa kudu moi ça ta randumba to rona ko pebele mabana na kutana moi ça randumba abimaka ngani yo pour moi que mibali ba boss na raté yo ko pardon mobile 10 fois mais mobile ka une fois ka pamba so lelo etombaki otompaje mobile na yo papa na mobile wana keba eza bombe retardée il faut ba bien ko sona mobile na ngo sona bien mobile na o préparer moral na bien ko ya te ka limbisanga na sasa etika mbala nga limbisanga nga ici koka et il faut se ngi ba pardon tout le temps sinon mobile no pardon tout le temps so la maman chérie na limbisanga faut se ezaka ya ko limbisanga ya bongo te. Et dire que on a trompé, ça serait de tromper le sous-sous. Ça va canda sans le savoir.
mobali akangaka ndeko otrompe amoki kaka eloko na ngai oyo naza kosala yango fiere eloko na ngai kote nazwaka plaisir na ngai eloko na ngai mosusu azwi yango epesa mba libertige sikoyo na kati ya libala okenda kotrompa mobali na yo okivaka na mobali na yo oketrompe na mobali na yo okenda mpo olukani ere juste mpona bana komprendre te nayebaka mba te bolimbisa nga bosolola solo kokanza engage na motu wana c'est moi koza kolia bien oza kotonda boso oza kolia ozotonda ekeli asoni libanda pourquoi qu'est-ce qu'il y a si ça va pas obi papa ni ezabe ko ça va pas ospike moninga ba bike dialogue yona ba emo boyana kata couple ba dialogue ezaka te dialogue eza très bien il peut que papa si tu vas kosaka ba bise ça va ça va si ça va pas dire que ça va pas si dans mon temps tiro ça va OK libanda orelia libanda c'est pas normal ozala moto na yo infidélité eza mabe je pense mingi omo ozala na mobali na yo bozala na bolingo fou mokoki okomaka kotrompe yo okosenti bilo mo boye ekoma ochange eza na milimo yo moko bimaka libanda oyaka nango libanda esalaki infecta bino bokoma kokoma baincompréhension moko ezanga ntina motu na makolo te okafa bozala no bien avant bozala na problème te mais depuis ka obimaka kaka kotrompa ye makambo ekoma kopena bino kaka kopena bino donc si oyebi bango te meza botala yo mondako ndenge ozalaka na so oyebi kotrompa mobali na yo biso yo moka moto oyebi esika ozala na ozotala nga soki kotrompa kaka tala kaka makambo mosusu oyo ezalaka avant ezala su te emo mitunaka estce ayebaka te eza baesprit koza ayebi na ye te mais eza baesprit bademo wana bakomi kosali koko mobali wana mona bizarre depuis que namona obima ngi asakanga nga ngi namonaka kaka quelque chose amonaka te ayebi te eza baesprit po baranja motu mo bakangisi ekomaka bakoma eloko moko epuis na baautre fabake nzoto ya mwasi eza sacré nzoto na biso ezaka sacré mpo tobotaka topesaka vie esika epesaka vie ekomi nango poubelle atoza mo likangu moko ezaka poubelle tu penses pour comprendre besoin de comment on a expliqué non pour ça infidélité maman avant tout ça avant bakanga yo avant bakanga yo tika avant bakanga yo babelo oyiba ipaki babe avec elengi wana avant bakango ango mama tika o ayeba na ekuta timbisa ninga bombe retardée ozana na bombe retardée ngoya ko bamba o bombe mona mutu yo ko yo mona baso ba mbali ba ndoki mbali ba rapi ndoki te moko ezaka biso be moto zane mabe yo moko tongi ndako masumu ndako ya infidélité oti mabe ndako ya infidélité oti ba chambre ndako ya infidélité oti ba porte oti ba chambre et comme comme mobile te yo meke mwasi o bakabona na mobali o azaka toujours fidèle nzemba pombo ya toujours nzela na ye parce que osaki infidélité basi basaka infidèle kabona kata infidèle ki infidélité kuya toujours problème kata na vie na ye na nzela na ye parce que vous comprendre c'est parce que vous comprendre makambo nazoyebisa bino ke mama l'infidélité ezanga mpe eloko te epesanga mpe na sens te pour la infidélité mpo ozwa nini bapesa oninga baka toujours ke ata bapesa o 10 100 ezango ya zéro te bakisamaka ezanga elo moko te ezango extra te elo moko extra te par contre ozobebisa nzoto no sans le savoir omwa te misusu omona aka mobali na ye bazanga bango bien likolo kaka parce que mobali ne apesaka ye mbongo te akelanda mwa mobali mwa boye mobali apesaka ye mbongo asalika efile te libala na ekufi apres mobali yango kuta azala na avant mobali yango komi na mbongo ebele mobali nzambe na ngai efe na vaa na nga tant soki ya infidélité tozwami mapauvreté na kati ya ndako na bino so oyeba kozala kanga makolo na wana peut-être mbongo mobali akoma yango engeza ya bino mibale vraiment je pense aux autres comment elle infidélité oyo ke eza mabe ebebisaka kata couple pe infidélité eza badémon oyo ekotana kata couple ememaka pauvreté ememaka sécheresse ememaka maladie so oza na bana na kata ndako bana babelaka ememaka bamapasi nyonso oyo ya mokili oyo ngai asala mokili nini oyo noko na nga botika makambo wana omwa mpe mobali papa yaso mama noko na biso noko bato te mobali mwasi ozala nini ezala nini infidèle l'infidélité. Bonjour, c'est des trucs nous sans le savoir. Il y a toujours, quand tu vois que ça ne va pas quitter. Boya na yo, kene na yo.
Pour ça, mobile, vous trompez. Ça dit tombe dans ok? À coca raté? Pour ça, coca, au moins qu'il y ait et puis, vous avez le coso, vous avez un minimum. Bah, délivrer un peu en ouais. Bah, délivrer en gros. Et comme explique en bois. Ah, ben, oui, tout va souni. Attends, d'arrêter. Vous avez ça, mais grâce à ce que vous allez. Oh, nous sommes venus à quitter. Oh, vous êtes talanga. Attends, vous êtes. Attends, vous avez l'importance dans le lobby. L'esprit dans oh, c'est déjà qu'on loba. Pour nous appeler moi, c'est quoi, Abino. Qu'est-ce que c'est que ma respect, ça m'a bé. L'infidélité, ça m'a bé. Dans ta couple. Il y a des gens qui ont peut tromper. Ils sont là. Eh, mon bas, ça sera trompé. Là, qui ça y est, fait sous maman. Mais ça, il y a. Il y a ça, non, ça là. Il y a mon bas, il restera toujours l'homme. Il restera l'homme. Puis, nous avons moi, sorti comme moi, si. Bana mo kili banda moi sans zaka moi sans zaka mobali toujours na biso ba bantu toujours mona ba gagner karabiso. Je pense que yoki makamna lobby pour l'infidélité. Je pense pour comprendre on a expliqué bidon de l'eau pour la infidélité. Pour la infidélité. Merci Yvette Kaundele. Toujours mona faut que tika l'infidélité. Vanda mobile na yo so azo koma pesa koma raté expliquer papa comment pesa koma raté so asala raté no asala raté et vous envoie bien mingi pour ça non bien biso mo non que ça va pas quitter na yo que ça vie non susu tika ça vie na e asuka o ya za fidèle na zindi na e ce qu'on a besoin de comprendre na ba ki si le respect ma respect abasi na mi pa na bon ami so ba camarade na e bande ko na e et ça bien mingi te moi so afingaka o afinga mobile na dossier bato asa moi si mabe asa sans respect na biso mama infidélité lelo parce que le to kota sikoyo na troisième élément oh vraiment ils allaient s'il est et puis il y a sur un rapport sexuel oh ils allaient rapport sexuel na kati ya couple ba mama wana vraiment na yebi ba sebele baza likambango na kati ya couple na bango pour un rapport sexuel oyebi ke biso na mibali toi différent basi mingi ezala kati ya ndako na yo ozokangela mobali na yo makolo eza bien te ngapi na koyebaki biso basi to yango kama obingi omwa mokwana yo oza na baposa te ya nzoto te mobali aza na posa asisa baposa na ye oyebi biso mobali na boyi na nga nalingi na nga te eza mabe yango mpe esaka kebimisaka mibali libanda c'est pas bien mobali mwasi opimela mobali no na kati ya ndako et c'est le moment boy tu dois donner à ton homme faut pesa à mobile na yo et ça obligatoire c'est pas que dinga mamde ça te o dinga ko te so na no pesa ay mingi ah na so pesa na te na bona te moi si faut pesa à mobile na yo si ko na comprendre na bino te oza mobile mko mobile za pour ça pesa yo oboyi si ko pona yo tango zo boyana akesa ngo wapi mino mona akesa ngo sikoyo wapi surtout ngoyo kaka tromper o moganga mais atabino boko ozaka na mobali ase o mama na be osa ongo pesa mwasi mobali na ote botike makambo eza bien mingi pour se pisaka mobali na oza na ndako na mobali na chaque fois za posa bo pesa ye aya mobali na yo kopima mibali eza bien te yo baka basi na bato baswahili bango baka ata swani na ye na mobali ata kupu ba ye ndenge eza suba komi na kuna apesaka sa mobali bakane makambo ebele biso basi okomprena te bakane eza ebele oyo biso owa mobali aopesa okanda kuna opesi kolamba olambeli ye tu osali ye epesa yopta moba ndenge nango moya aza ndenge mbala okende te abobaki nga mwasi na nga ata ndenge yango mwasi na nga apesaka akende wani libanda ata mibali batondaka te ata mda yo moko na biti yo kopesaka pesaka mais fo kopesaka mobali na yo oza na ndako mpo otala motu noko akende wapi mpo nde ozoboya opesa ye ozosindaki ezoba mbanda ntango ozoboya yebake tanga yebaka
akende koluka bambanda basi mosusu mpo mobali bapesaka ye ko atake libanda mwasi nanga apesaka nga nyonso kuna nazwaka nanga nyonso atake na yo ngo mobali nanga zonga yo mutu opimelaka mobali na yo atake akozonga nde ntako opimelaka na ye atanga maka kuna uta bakosiplie s'il te plaît kuna omwa kutuka atanga utasiplie bapesi ye mbala moko soki mwana momo boye owana mobali na kati ya ndako osimba lisusu te ozobosinake yo moko bandaka baje wana ya kopimelaka ye pense bozoyoka bandeko na nga basi mpo kopesaka mibali mpo opesaka eza mobali na yo eyokoyesi moto ana nzala il va manger où so ozopesa ye biloko oliata olie mpo avoisin so mo bazoya o voisin ya mire ndako kaka mire ndako no voisin mbanda no azalaka na pourquoi parce que ozopesa ye biloko olia te aoya alie te akufi banzala ayali premier jour ali nzala une semaine ali nzala 2 semaines ali nzala après encore comme ça voisin moko apesa biloko olia alie na ye mpe et puis ntango akude biloko ya voisin mo biloko ya voisin ya kitoko que ba problème je pense que vous comprenez on va expliquer bien les sérieux il y en a qui a aujourd'hui nos vulgarités mais il n'y a pas de tabou on va expliquer parce que ça là au moins pour nous aider bande comingi il y en a qui biloko monsieur là yo ça on sait on a na mobile na yo on va puis mais na yo mais ça normal na so kan tout bien té na ko pesa été na so kan na nini na te mikolo na sali mingi mikolo yo mo ya na pesa na ngai na sa ka nyonso pour na pesa ka 2 semaines te ça ngelo te pour azwa ku ya bien sur na pesa yo ko ça ya exemple simple ok na 2 semaines oyo lekisaka na au moins kenda okuta na moko pour na une semaine kaka pour mbali ba kanda longtemps te ça nous le bac un frère à côté jeûne de prière un frère comment ba un frère un vrai frère pas va faire quoi tu un vrai frère c'est à reprendre d'abord surtout un homme marié ou un homme qui vit déjà avec une femme jamais est-ce que c'est un solo à quoi vendre longtemps te à quoi vendre longtemps te na oui c'est un solo on me repère ça et mingi repère ça noyer et c'est que va voyager quelque part un vrai frère aussi ndako vendre que avant di sinzo na calme bongo vous personne na bino botika on va ba oh non mobile so pesa mingi à respecter c'est comme tes mambo lokuta pesa na yo pour ali priorité na ya pesa je pense que comprendre mon esprit mon rapport sexuel et ça bien mis na kata couple sur rapport sexuel et ça mis na kata couple et ça qui mobali akima apitika na yo akepa oyo apesaka ye tango nyonso po zo pra omona ke oza ye mozo privé amona pe bizarre ndeni nzoto nanga mutanga zo privé nga et yango tina mobali akele libanda kuna uta libanda ba privé na bango te ba pesa na bango ye je pense pour comprendre na ramena expliquer nous lelo on a pas soutenir ma respect expliquer nous toujours si les rapports na kati ya couple ba ya nanga ba ndeko nanga mobali aza ya yo ozo comprendre musu ba kosaka bino mobali bato pesa na makaka po vana bino boyoka banloba nyonso te bakosaka mpe bato ata mobali ata opesi ye ndenge nini musu po mwa amo apesaka na ye te ata opesi mwa so otuni ngongo oyo akati na mobali na ye mbala bi itapesaka ni kutu te ye moko aconseille azoconseille ni mabe ok mwa ata osi apesaka ata osi apesaka na ndako na ye mais akoconseille ni makanisi mabe kami mpesa ye po ake libela te poto ozopesa ete mokolo okende ko ati mapapu papa abungi nzela mo papa abeti mapapu akenda oyo kuna aliaka yango quand elle veut je pense boyoki na lobi serait ya rapport na kati ya couple ya bato mibale nayokola tuna sujet moko boye si matérialisme matériel bamama bandeko matériel bozo kase na kati ya vie yango na mokili oyo basi baotrouve so mibali ya vie na bango te likolo ya bamateriel totrouve susu te bozotrouve lisusu te materiel te basi mutu kaka foka mobali kaka pesa ye ngai fo ndaka mobali kaka so mokolo mobali alingi oka fa pesaka ngaka mbo apesaka bisengasenga tobona biso te normalement mobali so ozovivre na mwasi mobali nyonso vivre na mwasi obaka mobali azala motema mabe mobali faut toujours fa apesa mwasi oyo azovivre na ye
vous avez moi si comme vous connaissez moi si que ah là comme moi bateau là ça quelque chose on a fait besoin de ce qui vont dans mobile on va sur le mafuta à slow way mais yo moi ce que tu on va là la poste ça bon ouais et là ça ça ouais si on a 200 300 ouais et ça m'a bé et qui ça comme tout moi tout ce mobile na linga ki yo a so on a valeur mon boy tant aux senga na et ça m'a bé peut-être avec le temps oui bisenga senga eza bien mingi te boningi kaka bisenga bango mpe bango basopeka mobali so balingi kaka lelo kaka balingi na ntongo na soir osengi ezalaka mpe bongo te quand même tant que na soir bongo te quand même bisenga ce n'est pas bien botika makambo bisopeka na ntongo balingi yo na midi osengi 100 bon tu dois sam to sengi te balingi yo na ntongo na midi osengi téléphone charger le téléphone na 18 heures qui nzali na lia non mais on tombe peu bizarre il y a autant à beaucoup de nos lia te pour ça pas dignité ça moi si ça dignité na moi qui moi si et ngona ndaba ko c'est pas à m'inventer non ngaso linga na mbongo te j'ai rien na ko senga ote na osenga te ngamda ko nzeba nga senga te ngaso te na ipindu ko ba nganda ko na senga je demande pas parce que valeur nanga parce qu'on peut ngomba pibi ah moi petit bisenga a tous aki ah mo ba kitio c'est pas bien vous dire senga na njala somla rube takele ndé monsieur na ebi ba film ce soir total na temps ba comboter bon ça va se rolinge ina lianta bana kwanga ba mama botima kama ba salite boyeko na kolinga ye na kolia Thomson na taba na riviera una taba na kwanga na kolinga yo mama ta yo moko o mo be mo si kitoko bibli ta kitoko bina nzoto mais qui bisenga botika c'est pas bien oh somme na téléphone balingo ka balingo le lozo to se téléphone tu dois téléphone des autres kufa na so c'est oh somme na téléphone botika makamwa c'est pas bien na comprendre évidemment que normalement moi si sur un mobile nous a comprendre et puis sur un moi si mobile on pas mal ka mabe mobile o malamu vraiment ko so na moi si faut quand ça toujours moi na tanga ba ke sur un mobile asumulota mafuta asubila pour moi da soki zo ka kala c'est vrai bien parce que ba genre beaucoup pour moi que moi sur un mobile vous engagé na mutu pour mobile vous en ayé faut que moi nanga déjà bien faut la bon c'est tout une belle vous en a kayaki non ya mais nous baraka qui est basi totika botika ba matérialiste botika ko senga et ça la propreté mibali bazokima bino likoya bisenga yo moi mobile biso za so kolinga mwasi olio senga lieu avance yoko yo avant bana o senga yo lieu ba pense na kuna posa we manda mbongo na ye parce que Monica Jean au senga. Je pense pour comprendre. Mademoiselle non. Bon nous a matérialité. Bon nous a un bon côté. Simplement zo dina yo. Olingi pe mutango, alingo olingi pe mutango. Bon ba ma o senga te. Le conseil un peu gratuit. Yo tana mutango na ngazali. Bo vivre là non. Mutum sa ka ni mo ina espera ka bana yo autant on senga a soit bloqué na episus. On va créer un micro mobile mbongo pesi mbongo pesi nyango ça bien te différence exacte na ba o ba sa na mbongo basi ba une bête ozo ba insulter o ba sa na ndako wana o ba za basi normal et so ba insulter o ba biko basi comme que na mboka moka en Europe ba yip sana ko basi a ba zaka bazara bolingo insulter so o pesi bokei nga bi meza prostitution bi te bo ba prostitution ba ça normal. Avant yo ki maye yo pesa déjà quelque chose on a quand moi bien sûr oui pour nous on a ko toujours vivre mais pour la pesa ka na pesa dans avant
abi ata so lelo na so bisa tomba na sika omwa osenga yo sombelanga sapato sombelanga nini saelanga boye saelanga boye saelanga boye parce que tant osaka yo kimi et ça doit déjà quelque chose aujourd'hui ça là qui ndumbo sali bolingeza matérialité bolingeza kama motema quand tu aimes la personne bon moi c'est moi dans ce mobile alingi yo woni ya lo normal à inviter yo okende na restaurant normalement relation ebandaka toujours bongo bobimi ntango osaja bongo yo eza te bando osengaka ye okisa ye boposi na yo nyonso e je pense boyoki makambo ya matériel eza bien mingi te mibali nyonso balingaka te basenga bango badi nyonso kaka ntango osengaka kimi nayebi garçon camarade moko boye nayebi ye abi nanga akende alinga mwasi moko alinga fie yango wana bakende bakutana mosika mpe bakutana fie yango après ce qu'on construit dans son pays fallait acquérir kuna fianga salé ba liste ba commande ay bisidi oso ya boye somna ka carton Thomson somna ka carton Ngolo somna ka carton Soso somna ka seka loso somna ka seka semoule mubalbi abisuna mafuta boye mubaya tata la liste na ya sote akima bwetna binga na ile kuna va na fiango pona lingaki na bango kuna avana musika mais na sepel na vraiment na moni a lire nango eza alira bien te beaucoup de gens te tika embongo mina ye aussi enso bilo boy abi eza spi mabe quand je pense au banya agina na posa mobali wana so mo so kuna albani mbanga ke scro aki kwa sakananga wa ke scro te kwa sakana yo sino zana boy na kata ndako no zo liate bozo rapeti nzala c'est pour ça moi je vous a fier peut-être même si tu n'as rien chez toi zanda bien ça me donne la même si n'a rien dans la rose dans un loté j'ai rien na bimi non singotin et ben non din pour me rendre zanza non le mobile il faut comprendre que moi ce jour là moi aussi non rien à vivre je pense tellement comme matériel et ça bien mingité il y a senga et ça bien té cinquième isa la pression que ça mobile pression la pression yo vraiment il faut ça kaka bongo parce que ça ozuko pression ça ira bien mingité et kim ça mibali o ça ya laisser il faut ça les locaux yo il faut zong saboé ozo salé lo ya boé non non na ngazana na poste ngo te bis ça pression aussi mobile peut-être chez lui ça boé ni du wana na sepe na ngo te bona boy ce qu'on parle je pense là non ça ngo bona boy te il faut que ça ka ko kaka dina boy o ko pisa ngani ni te non pesa yo faut pesa ngo ko sa mutu ba mupanzi likolo kima ba tumbele nga ba pression te kima pakata mbangu vraiment yo ambe ba ka ba mike ba mbai baza mamo ya ndenge mbeba ko rama usuma msto ko mema upsto ra ba mbai ko rango te tu manges quelque ça boye mobile chose zua mobile chose zua na yo biso mona ngone ni amba nga za zua nga yo o so ba ni so nga mais ce que ça mobile ça ce que zo makasi za zua ba kima mga su ka yo shabi yeso sana ndabona bosana usana mosana mana mosana yo mana Brigitte yo ka Jackie et moi c'est pas l'équipe spé allez c'est trop et que pour les caper na baina ngapi mba kima yo mba kima bandeko mba kima te ba kima ta asimate et ba ko voiture na rétroviseur la nini ya batala rango ti ba pakata ba sara 200 mètres à l'air bazo kima isso moi ça on so kimi hôtel moi si kimi hôtel moi si mbaba za siba kimi bataka simate pense pour comprendre marnaze ça nous les lots nam susu epimatom so yo zanda Hiroshima so kiska boum B50 mbaba ngango te parce que la nature en mobile il faut à dominer yo dominer nga propre quoi ce que yo cause à l'icône et simba te
Oh, on a le lobby, il y a un tika kaka bongo. Eh, maman, banga pété. C'est pas un lobby kaka bongo. Et que ça kaka bongo. À tous, on a besoin de l'eau, maman. Il va nous sortir un bac là. Ah, chez papa. Aux balais, même des autres, s'il te plaît, pardon. Eh, t'as vu qu'à bongo, au son bango. N'a ni qu'à bongo, t'as qu'à bongo. Oh, quand le lobby, c'est qu'à bongo. N'a pas filmé, on va dans le oh, quand le lobby, et que tika kaka bongo. Eh, maman. Ce que tu as pas qu'on a au bagasso avec ma chérie hein ça le ah oui papa dans ça là ce que yo kuna oh le beti ka bongo ok oh baga oh anzi marais oh ça oh yo ki la kaka ce que le biki kambu oh yo ka obéir en fait il y a tout ça une belle la base pour obéir ça bango moi je pose à obéissante avec ton nom so ebi sur maman zongi sa boy zongi ça tout ça connu maman kende kuda yo bika kende mama tika yo mpe kaka tika mais soki yo bien ke yo nayebi si yo zonga kuna abi ya mwa mwasi autorisation d'autorité ya bandeni nayebi si yo tikango wana yo monake mibali so ekolinga mwasi sika somba alingi osika okokwesi batima tobike nalingi boye basalaka nazongisi boye akosalela omiyaka na fiançai osikomokoka okomaka ya ye meka lisusu ko ora mibali mandoki mibali kaka mobali mpenza osasu na bilika asika azobombela bombe yango ezala amona na debi kunga ofe asusu mobali te ke omema ye badire po dire wana okofuta yango un jour okisaka bum eka bum ona lobi kaka etiaka bongo kosina opesa bino ke botika makambo wana eza bien mingi te okoya bete ozina mobali ayoki leki azwa kimio ake na ye je pense bozocomprendre makambo nalobi na bino epuis ya suka oyo ezaki koswanisa mobali tout le temps ngai alobaka koswana yango na ntina te so oza na ndako na kati na couple na bino so mobeli te mobali angilisa bana disposition kanga no monoko eza yango grave te tika aloba na ye alobi ovandi tranquille po basi papa ndenge ozoloba te ya biso mbata te wana te papa te wana te mais nalobi kaka so mokodiscute koswanisa mobali eza bien mingi te solaka mobali azangaka koswanisa na wana te yo mosala kaka koswanisa nasonzaka ye bolamuki na ntongo bata bonjour chéri te ondi koswanisa ye moto autaka mosala ye na bafatiki ndenge na koti obandi koswanisa ye moto wana kati ya pongi obandi koswanisa ye moto mononi mpe ozala so akoti nayebi tanisi moko aza mobali na ye mobali ozalaka so kaka akoso tate afungaka monoko mobali abimi abi nazoya aye lobi na ntongo sikoyo couple wana bosoba okan ntango azobima wana akosika calme koto baswanisaka ye te alors parce que mon esprit est en calme donc moi sonisa so mpe benga baswanisa bango te ata balo batumbolaka benga baswanisa bango bakokala bango te so muna kaka sotia bomenga kaka mobali banga osonisa mobali tout le temps aokima o aoboya o ata likambo ezalaki susu ya biso biso ya mo boye omoi likambo eseleki nango déjà oswanisi ye lelo oswanisi ye une semaine oswanisi ye 2 semaines oyoki okomprendre te ke makambo ebalukeli yo moko italaki na foti ndeni akokondane nga ebaluka ke akoliela o baba oni mocomprendre makambo bafoti na ye emati ekweli yo moko parce que ozakoswanisa ye une bonne femme bozolaka bandeko na nga même ya problème loba une fois olobi na ye ekoki ezalaka mwa boye ko osiliki mbai bafandi kasi mbai bafandi calme ekotaka bango c'est pas ekotaka bango mbai ekotaka bango ntango mwa mpe esile mpe wana kona suto répétant sous lobby une semaine 2 semaines yo mwana mibasi biso mobali na tropaka yo ozosilika osilikaka au moins ata osiliki olie kuta tika mwasi na au moins otike su te parce que osiliki en plus ko si ça se comme kanda na nyonso
Je pense que le conseil que ça va certainement ma raison autre mobali avec kitika moi sinae atiki yo pe aboyo manquement à respect l'infidélité comme ça on repère ces rapports sexuels il y a matériel qu'on a senga senga ba pression ba ultimatum yango wana te na bakosoanisa ye tout le temps yango yoka na bakike eza biloko eza bien milité tozongi na likolo nano ya manquement à respect makuma respect na bike makuma respect eza bien mingi te ozina mobali na yo oyo basi bozala babiti ya kokanga mobali na banzoto na bilamba botika eza impoli makuma respect bakanga mobali na nzoto te bafingaka mobali na biso bato te so oza na problème na yo mwasi mobali boa mwasi mobali bokolo banyonso bolingi mais na miso ya bato te bato bakami na biso oyo kamaka na yo mpe te eteresango mpe bato te par contre bafinga nde mwasi impoli na mobali na yo bokenda ndako na bino bosisamaka na bobamba bani na miso bato te epuis nde oza na ndeko na yo ya mwasi to ndeko na mobali okoki kopermettre ete afingaka mobali ntango ozofinga mobali na yo na miso ya bandeko na yo ya bakamarade na yo un jour bango mpe bakofinga ye mpo yo ofingaka ofungola porte ntango bato ozomanke mobali na yo même temps couple na yo eza su na respect te ya koti bofungoli porte moto okota ya ofele. Je pense pour comprendre et puis mibali dingue zana pe na lubaki na lobela mibali dans sens que toi moi ça zo respecter yo ba bi respect pe et bandrai pas ya mi mobali pe respecter pe moi snao mobali si respecter mobali na yo mobali pe respecter moi na yo et ça bien mingi couple parce que basi so bana ke pour ya ba ba respecter te ngambali na respecter te ba papa ba respecter pe basi na bino basi ba respecter mibali na bino pour mibali azali aza mobali auti aka mobali natia mobali yaka mobali asama azaka likolo yo oza mwasi otika mpe kaka mwasi eloko nazozonga respect ezala mingi na kati ya couple mpona couple nano eza respectueux et puis mopesa yango respect euti epai na bino mbale epuis nabaki makambo ya infidélité l'infidélité na kati ya couple eza bien mingi te l'infidélité ebimaka makambo mabe na kati ya ndako ebimaka maladi ebimaka blocage pauvreté sécheresse ebima même la mort na kati ya couple na bino soki yo mwasi omoni ke kuna okorate yebisa papa biso sa papa bosolaka yango kasi couple yaka mifo osolaka likambo nyonso basolaka yebi na kopana makambo kuna te biso moko bozosomaka mosusu po ofinga mobali okofinga mobali nao mais mpo oexplike mobali nao ke kuna sa papa okoloba na ye te c'est grave mpo osolaka basolaka toujours mpo eloko epousse yo te ke oyo na infidélité yo mpe mobali ngo ozana mpe so oza mobali na yo omoni ke so ya mobali otuna yo ça va yo obika ça va mpo oyebi ke okendaka epa jean fo kosolaka mobali obaki papa ça va pas boyi osisa bino mobali epuis mpo mobali bino mibali mpe susu bino mibali so okomona oza na mwasi na yo olio osisa mbele mingi bazalaka oyo aye ya ndako comme ça na place te kuna libanda ozalaka rambo za rambo na mwasi na yo mpo pasa azala infidélité nayoka yango omaka na ndako kuna nasala eloko te kuna nde libanda oke me yango wana ke sisa nyonso mwasi azala fidèle na yo yo mpe sisa makambo na ye mpe bien comme ça na place ezala rambo ya mobali na ya mwasi na kati ya ndako mais basi l'infidélité eza bien mingi te eza bien mingi te so oza mwasi na boso ya infidèle na kati ya couple nga be yango oza poubelle ezala na mobali na yo so omoni ke mobali ça va pas kite so bobima na compinage okite tika luka oyo akoki na yo parce que ça va pas mpo nini babengo ndumba epuis babenga mobali so oza ndumba eza succès mwasi babengo ndumba esoni mwasi na bula ndumba yusuko mwasi libala babengo ndumba osina mobali babengo ndumba eza kitoko ata moke te nzoto no précédent na mobali na yo nzoto ya mwasi ezali sacré c'est pour ton homme à toi-même mpo mobali moko taningaka nzoto ya mwasi te moto so asala yango makambo epuis mobali abosinaka te na motu na ye na motema ebosinaka te tozana to babandi ke tokolia tokomela ta nasengi ye pardon ye na motema akoki kolimbisanga aye koboyanga to nalingi nini kasi la infidélité te il infidélité na yo ntango oza na ye amoi yango déjà sensibilité t'imagine mobali nazo bozaka bien na kati ya couple ozaka princesse na ye okomi na yo soki na clochette oui c'est pas bien après na basusu c'est les rapports sexuels bamama bopesa bapapa biliai na bango baliaka ntango nseptaka ozala mwasi na ye
Il faut accepter que ça peut ton corps. Même le bébé que le corps est le corps de l'homme. Mon petit mobile na yo. So ça a besoin d'embatater. Si peut ça en bas non, surtout na parce que ba cri auto kara o mobile a to pe si nyonso. So ka tromper a tromper. Au moins que yo pe ça kana e. Ati au moins ka ta kene e rozonga na e kaka na zo souhaiter mbali ba kene vete. C'est pas bien. L'infidélité dans moi, c'est mobile, ça peut être ma bé. Mais la sens que yo moi si ko pim na mobile na ote. Tant on so pim na ye na mutu no na so kende wapi. Mozo kabeli banda. Ozo kabeli banda. O ma na posa akene ko ta akomo kene ko to na posa okete. On to ta fi mo be mo boîte mo si mo be azan mobile na ye. A pim la ra mobile na ye, mobile mo kele banda zo senga. Ce que tu as entendu ça me dit à quel zemi. Tandis que zemi mukomoka ba utamba ba moni mbandana aibisi ayo mosala ne ndio na lazima mbali nao ndio kuza kutu mbali na senga zemi mo so pepise kales mbali ke yo si mo so msu zemi abeta mo stekanya za autorité ya ya lokutana abesi ko mo sa stika ke to ko ke ko mo so na msusu aye akoti na kata libala akumba bake kona yo na bwa mos na na ebisi nga za obenga ote yo za osiplie nga obisi te plie mos na za opimila nga mos na zo pesa nga te yo pesa nga ozo mona parce que abaki azo pesa kreza ki mbel pesa ka a expliquer que azo tromper pour kona yo mo zo sika mbel ba bongo pesa mbani na pour ça là c'est ça on mo bobanda ngo yo so mo lo ko ta ko sa prière pour ba dégoût ya kasa blo na kata couple et ça anonyme et alors ils ont bien été chose on a découvert mobile na na kata couple na et ça bien été bon luka ba sel nzamba simple ya bino tu dois toujours désirer ton homme somi ko mo boya c'est pas bien nebi ke basi mingi bazana makambo wana ke na kata couple anga su mobile na ye boye basa makambo te na ibuze be na ibi nanga likambo wana mais mo bo sa prier pe na bando papa mi pesa ko mo atam susu moi songo pesa ote peut-être ma bé temele ki mingi ozo salaye yo mo ya na kata couple bo sola toujours expliquer maman ba jusqu'au fond ba blessé na kata mitema na bino mobile faut bimisa blessé na motema na yo moi c'est bimisa blessé na motema yo de ça ke bo sola obi OK maman mo ilunga mba moko musu ya tonso sa moi si mabe bio pe utaka na mabe ya mibali ke mobali ozo sa moi si mabe mingi ya na conscience na pesa ke so mona ke moi si na yo a ko pesa na été faut un mot pour cela moi si na yo otuni mama problème ezani bo vanda bo sola ko ba rate ma fou ne be ma no ba séparation et c'est pas bien non to ba suma ya matériel bisenga senga balingi yo na tongo na midi osengi carte chargée ba charger au téléphone carte à téléphone na 18 osengi mai osengi soki mbongo osomba soki tabana na kwanga faut botir makambo wana eza valeur mpona mwasi te basi kosenga senga te eza bien mingi te parce que na ndenge tokola babake mwasi mobali so mwasi oni mobali mboya façon na mafuta te tokoka kala mais on baki na mibali normal ezaki mpona basi mais baki na mibali so ozovivre na mwasi mwasi oyo asengaka yo te yeba kozwi cadeau du ciel parce que basi basengaka te mwasi nyonso ezanga mbali apesa ye mbongo mwasi nyonso soki oza na mwasi yo ozalaka nango mwasi aosenga yo te eyaka yo mongi oza fo opesaka opesi mo mwasi no fo oyebaki nasala mwana bato naovivre na motu mwasi nazovivre na ye quand même fo azala bien sino aosepela aza kitoko mwasi aza asala mafuta basaka basuki fo oyokaka mpe kopesaka sans basenga yo mwasi nyonso asengaka na ye te mamiyibi oyo basengaka nde botika kosenga mobali oyo ya bien oyo nda mobali oyo ya bien oyo aresonaka ayebi ke sino opena mwasi mpona apesa mwasi quelque chose elongo eza normal mais bino botika kosengaka oyo naza na besoin mota so moto batazwaka ndenge soki 1000 euros soki 2000 euros na apesa 500 euros ça va pas non eza bien mingi te botika makambo wana yo mibali mpe so oza na mwasi asengaka yo te fuka opesaka ye yango nanga bakala yango wana esui nakei na la pression bapression wana kopusaka mobali eloko wana eza boye c'est pas bien botika makambo wana c'est pas bien du tout eza malamu te na ultimatum oyo okweyisi kana kweyisi boum ultimatum besekande elobi likambo il faut basala yango eza bien mingi te ndenge tokaka kata vie oyo tozongi na biso babantu toa babantu mwasi keke toa la beauté que tu en as keke soit que la niveau que tu es olani yango étiquette tu as fait mobali otikaka toujours nature ya mobali na kati ya couple ya moto adomina toujours eza mobali parce que mwasi omodomani na kati ya couple bokokweya
beaucoup dinda. Na kati ya couple so mosa ti pantalon mbaya ti nini esa couple tambola malamu te etambolaka bien ata moke te basi toyeba ngo ke kokita osina mobali na opesa mobali no valeur ata yo gagnera 2500 euros par mois mobali agagnera 1000 euros aa toujours mobali eza te gonga na bi tosala eloko na bi bakouple so avant osaka bon moi ce n'est pas le bas et ça c'est la pe mobali no valeur tozokisa mobali no mingi c'est pas bien je pense pour comprendre na lobi sur ya dernier eza koswanisa mobali mpo kotika koswanisa mobali biso koswanisa mpe koswana te ngambi azabinga koswanisa koswanisa yango bien te eza mpe ntina mpe te boswana ebina koswana na yango nde ebendaka kofinga ye na koswana omobali balangage mobali mabena koswana na ezosala bien mingi te koswana mobali na baswanisa ye te mobali nyonso nga baswanisa ye te mobali kasi ozoswanisa okana benga na ye kaka bana koswanisa ye na ntongo na pokwa sepesano conseil aka osupimisa mobali swanisa na ntongo so okoyesi kire ya ntongo midi soir kire wana omwa mobali akokata mbango ye moko okokima po bakokaka na bango te baa bato moboye kasi bakokaka makambo me bandaka koswanisa ye ndenge babaka mona te mobali azalaka soki ozoswanaka oyo babetaka on tape pas les femmes babetaka ba te mobetaka basi c'est pas bien oyo baza baagressif likofi tout parce que nyama baoswana te bao baza ke motusa moko aobeta te abimi na ye akimi na ye okima akepa basi kuta okima wana akepa voisine oyo avandaka kane ya ndako ya voisine je pense boyoki makambo nalobi lelo mpona expliquer elebisi na mingi nzambe vraiment azwa lokumu lelo nasepeli je pense bocomprendre makambo na ye sino lelo bino basi totika kofingaka mibali na biso kangaka bilamba mibali na biso botika nga te pado kokanga mobali na nzoto kosere na pantalon kobane yo yaka lokola moyibi yakawa botika mama c'est pas bien oyo nde ozala mobali na oyo okendaka novana mpe ozala mitema l'infidélité ozala mobali mpe mobali ozosala mpe moko okekolala na mobali mosusu okela na mobali mosusu c'est pas bien bon ça va aller dans le je pense pour comprendre je pense que le nyonso il s'agit koloba pour comprendre nga ndenge na esoli na biso lelo soki boyaki te avant naspiraki makambo ya manquement ya respect na infidélité rapport sexuel na kati ya couple matérialiste pression itanimaton na koswana bon lelo vraiment natiki bino nzambe azwa lokumu na sebelles œuvres na merveille na ye vraiment oyo asali apermettre lelo tosola likambo oyo ya couple ya ba 7 raisons oyo qui pousse aux hommes d'abandonner leur femme nzambe akumbama sans oublier que napesi mbote na ye moko aimé bosi tampene ye le boss de couloir de star na ye ya toni congolo nzambe abatela bino bota na bana bozala bien bamama bozala bien bamama na ndako bovanda bien esika bozali epuis mbote na ezose tunda benedikte tunda bana na nga bambote nzambe azala na bino bambote nazalaki awa lelo na bambote na mokonzi ya mboka zaitine moto monene sylvestre nzambe abatela oyo esika ozali iveti mutamundele nzambe azala na yo esika ozali couloir de star na bosco leya mbote mingi esika boza nzambe azala na bino lokumu ezonga epa na ye nasengi na merci nazalaki na bino lelo nga na suki awa tokutana prochainement dans l'émission Yassika. Nzambe azala bino, je vous aime vraiment trop. Je pense bandeko boyoki bobongisa. Bobongisa, baya bobongisa. Bobongisa. Liba les a passé. Bisous, bye. À la prochaine.